إن الحمد لله سياد للنعم نحمده سبحانه حمدا يكون ثمنا لنعمائه ومعاذا من بلائه وسببا في زيادة إحسانه. نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترحمه ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يا إلهي أيدركنا ضيم وأنت ذخيرتي وأظلم في الدنيا وأنت نصيري. يا من له علم الغيوب ووصفه ستر العيوب، أخفيت ذنب العبد عن كل الورى كرما فليس عليه شثن جناح. منك تكرم وتفضل، أنت الإله المنعم الفتاح. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد صفوة الخلق أجمعين الذي تركنا على محجة البيضاء خيرها ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه عدد قطر الأمطار، صلى الله عليه عدد مياه البحار، صلى الله عليه عدد أوراق الأشجار، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تبارك وتعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أجارنا الله وإياكم من عذاب النار ومن غضب الجبار. إلهي ابتليتنا فما وجدتنا الصابرين، وأنعمت علينا فما وجدتنا الشاكرين. فلا أنت زدت البلاء لقلة صبرنا، ولا أنت رفعت النعمة لقلة شكرنا. إلهي ليتك تحلو والحياة مريرة، وليتك ترضى والأنام غضاب، وليتك الذي بيني وبينك عامر، وما بيني وبين الكافرين خراب. إن صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. ثم أما بعد، tozong simatonde pa ina kolonzam nzambe mozalisi ya likolo na se oyo esengeli tosengalisa lisi epai na ye, oyo azali molimbisi ya masumu tozali kosala butu na moi. Nzambe azali kokamba biso na nzela ya semba, na oyo nzambe asili kokamba ye moko te na mokili akobungisa ye, na oyo asili kobunga moko te akozokisa ye na nzela kaka na nguya ye moko Allah. Yango tozali kotatola ete nzambe mosusu azali te oyo tokosambela ye na solo, kaka nzambe moko mozalisi ya likolo na se. Mpe tozali kotatola ete prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azali moumbu na nzambe pe motindami na ye. Maloba ya malamu ekosakisa ba musulman ezali se oyo euti na katikati na buku na nzambe, e guide ya malamu ezali ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enseignement nyonso to ezali contraire na oyo prophète atikela biso ezali enseignement ya sika. Na enseignement nyonso to ya sika ezali mbakisa nyonso ezali libungi pe libungi ekomema moto na kati na moto. Tosengi na nzambe kono na molongo abatela biso tozala te parmi bato bakotaka na moto. Amin. أيها الأحباب الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل.
bandeko balinga mikati na Islam liteya nazali kobiteya nga moko mpe nazali koteya bino totambola na kobanga Allah تقوى الله سبحانه وتعالى في أقوالنا وأفعالنا وتصرفاتنا to manifeste ko banga Allah subhanahu wa ta'ala na maloba o to zali ko bimisana minoko na biso to banga Allah subhanahu wa ta'ala na bajisma parce que nzambe aza ko observer biso minutieusement inna Allah kana alaykum raqiban يراقبنا في كل وقت وحين يا سولو الله ذلك observer biso okobata mate me bato na mokili okobata melaye yastaghfuna min an-nas wa la yastaghfuna min Allah oui bato bazalaka kobatama babatalemeni Allah e bazali kobatamela bato plutôt mais pas dans Nzambe zali na moyen te ozale sika moko te oyo koiko bombana Nzambe amona yote yangwane sengena biso tozala toujours ko manifester komanga Allah subhanahu wa ta'ala élément moko très capital po ete tokoka kozwa elonga inna lil muttaqina mafaza très certainement batu oyo bazali ko banga Allah nde bakozwa fauzi elonga na katikati na lola bandeko balinga mikati na Islam tozali na katikati na sanza ya Muharram ezali sanza ya yambo na katikati na Islam premier mois na biso ba musulman sanza ya Muharram na ebele na katikati na biso moni bato mosusu tellement que bazali influencé na ba événement elekaka na basanza mosusu na ba bizaleli ya bato oyo baza ba musulman te lokola sane lokola mbula ya sika ekoti eza na bato mosusu bazali ko manifester lokola esengo kosepela ke tokomi na mbula ya sika. Effectivement, tu as commis un boulet à Sika. Alors, quand tu as commis un boulet à Sika, qu'est-ce qu'il faut? Pour tout le monde, dans WhatsApp, dans les réseaux sociaux, au moins, tu as surtout Bazali. Bazali, ko sale sengolo, ko année, Bazali, tu as fêté bonne année. Tu as fêté bonne année. Tu as bango, fêté bonne année. Bango, peut fêté bonne année à Islam. Et là, on est là, on a le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Le quand on continue à mboule sika, tout le monde va comme agité que mboule sika. Basala makamoloko la ne bazali ko fêter. Parce que sanza o ezali sanza moko. Oyo ezali ya lokumu. Ezali sanza o ezali na baleso ebele. Oyo plutôt Seigneur Nabiso Nabino to tiré en eau. De par son nom, le mois de Muharram. Muharram, ça veut dire, et na moya haram nakat. Haram, ça veut dire quelque chose qui est interdit. Ça veut dire, il y a des interdictions. Nakat kat na ngo. On va se comporter n'importe comment. Min hikmatillahi azza wa jal. Na sagesse ya Nzambe asaliete na ebandeli ya mbula na biso ba musulman. Ezala sanza moko parmi ba sanza sacré. Min ashhurul hurum. Na feya ane na biso ba musulman. Na moya souka na biso ba musulman ezala parmi ba ashhurul hurum. Zulhijja ezali parmi ba mois sacrés. Pe Muharram ezali parmi ba mois sacrés. Na ebandeli ya mvula pe na souka ya mvula.
Allah subhanahu wa ta'ala veut nous enseigner comment est-ce que Toroiko s'est comporté. Et il nous rappelle à l'ordre. À partir de Ebandeli Amvoula. Attention, il y a des interdits dans le cadre de l'islam. Namwa sacré d'engue Allah subhanahu wa ta'ala alobi. Dans le 9e chapitre 5, verset 36, surat Tawba. Chapitre les repentis. Allah subhanahu wa ta'ala alobi inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha 4 hurum. ذلك دين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Après avoir compris cette réalité scientifique, que dans une année il y a 12 mois, pendant 12 mois il y a 4 mois sacrés, et pendant ces 4 mois sacrés, comment est-ce qu'un musulman peut se comporter? فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Attention que ça là, moto-injustice. Na 4-4 na moi sacré. Attention que ça la moto zulma. Ko escroquer mbongo ya moto. Ko sa moto. Attention que ça la moto du tort. Ko lelisa moto te. Ko tika moto la suscité pendant ce mois sacré. Attention que ça la moto mabe. Fala tazlimu fihinna anfusakum. Et parmi ces mois sacrés, mois oyo tozali na yango ya Muharram, le mois des interdits, il est interdit formellement. Interdit yo osala motomabe. Na katikati na mbula o na mois oyo tozali na yango. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala zali apekisa zulm. Quand ça, la zulm, ça veut dire ozali ko opprimer moto droit na ye. Moto azali na eloko na ye, yo oye oboto liye. To oboyi ko pesa moto droit na ye. To promettre moto ke non azo pesa yo eloko boye, eloko na yo. Na ore dazali ko zongi sela yo. Na sima nango kimi. Oboyi ko pesa moto droit na ye, okosi ye. Otiki moto na kolela. Ce n'est pas le moyen à kolelisa moto ya konyoko la moto. Ce n'est pas le moyen à konyoko la basi na katikati la ndako. Ezala basi mosu bana bilelo. Bafandeli kaka parce que babala, parce que bazali basi babota. Okotuna bango deni nte na fandika pona sina bota na okengela ka bana. Fala tazlimu fihinna anfusakum. Ndenge moko ezali na bamibali mosusu bazali mal à l'aise na bayoma oyo basi bakata oyo basi balakisa bango. Nzambe alobi fala tazlimu fihinna anfusakum. Bamosusu omona bango bayaka 5 fois par jour na mosquée kokasa teke no eza iman to takwa aokima ndako. Ça ne va pas à la maison. Moi, ça ne tient pas à l'aise. Azo soit tranquillité, te o nzamba le bina katkana surati Rum. Waja'ala bainakum mawaddata wa rahma ezate. Nzamba le bina kelele bino à partir na bino mwasi poete ozwa sakina. Ezate, tranquillité ezate na ndako. Omoni moto 5 fois par jour na mosquée o kansiki meza azo yango pona kobanga Allah njoka azo yando ko kima makambo. Attention, tu vas quatre na moi oyo esengeli na biso toyeba komi batela. Moi oyo esengeli te tolelisa moto. Moi oyo esengeli te moto amile donc à lela, à se lamenter, à s'inquiéter, à la souci. Parce que tant que yo zali ko sala zulm yeba ke Allah subhanahu wa ta'ala a interdire comprimer moto droit na ye, à interdire injustice, à interdire kolelisa moto ko sala moto mabe,
hadith ezali rapporté na imam muslim ya abi dhar al-ghifari an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam قال الله تبارك وتعالى يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرم فلا تظلموا. Jamba bengi bato nyonso tuya molongo mobim. Bino bato. Baumbu nanga. Nasali ete injustice, oppression. Kolelisa moto konyoko la moto. Kopesa moto motema passe. Haram. Bo sala yango te na katikati da bino. Nga moko na mipekisi yango. Na koyokisa bino motema passe te. Na kolelisa bino te, na konyokola bino te, pe bino pe bo misala lolenge wana te. Ndenge to bandi na mwa ya sika. Comportement wana nzambe alakisi biso po ete to continuer nango tina mbula, na suka ya mbula. C'est ainsi que Allah subhanahu wa ta'ala ayebisi na Musa. Ayebisi na biso na histoire ya Musa alayhi salam. Dans surah Ibrahim, verset 5. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَأَنْ أَخْرِجُوا آلَ فِرْعَوْنَ أَخْرِجُوا بَنِي إِسْرَائِيلَ أَنْ أَخْرِجُوا قَوْمَكَ من الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ. Allah subhanahu wa ta'ala zaliko yebisa na biso alobi ya solo atinda ki Musa na bilembe tele na ba miracle walaqad arsalna Musa bi ayatina na ma miracle nanga na bikamwa an yakhriju qaumak min adh-dhulumati ila an-nur natina ete Musa akoka kolongola bato du ténèbre spirituel vers la lumière parfaite. Et na simanango wadakiruhum bi ayyamillah. Ezala ba mikolo. Mikolo o ezali mikolo minene, ezali na mikolo o mikolo alokumu. Oyo nzambe asalango na katikati na mokili esengeli ko rappela kabato mikolo wana. Parce que il y a des leçons à tirer na ba jour wana. Ba manifestation divine salema ki na ba jour wana. Dhakiruhum bi ayyamillah. Inna fi dhalika la ayati li kulli sabarin shakur. Parce que ceux qui ont rappelé bateau, ba événement wana ya ba mikolo o le kaki wana et ko sali sa bateau po ete ba koma ba sabar. Ça veut dire bateau o ba koza ba endurant. Ba koza na endurance, ba koza na patience. Bakoyeba kokanga motema devant les obstacles, devant les événements. Bakoza komile la lelate. Bakoyeba ke non nzambe solo azali na bomoi. Allah subhanahu wa ta'ala ayebsi na biso to rappela kabato ba mikolo. Et parmi ba mikolo na katikati na sanza o ezali na mokolo moko 10e jour ya sanza oyo. 10e jour ya sanza oyo Allah subhanahu wa ta'ala salaki bikamwa. Bana Israël bazalaki na Égypte pendant 400 ans ou bien 430 ans. Na katika na esclavagisme, na minyoko, na milelo. Banyoko ma pendant 400 ans. Ou bien 430 ans. Et pendant 430 ans, Pharaon azali kosala bango makambu. Nzambe alobi na ebandeli surat al-Qasas, inna Firauna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Ya solo Firauna amimatisaki na mokili amoni ete ye azalili au-dessus de la mêlée. Moto akokani na ye azate.
à se montrer qu'il y a autant. Et puis, ailleurs qu'on pratiquer la politique de diviser pour régner. Politique, on est bandé par la Firaoun. Les politiciens, la biso, comme ils sont même dans la communauté, la biso, comme ils sont musulmans. Même dans la mosquée, ils sont salema. Na politique, on est Firaoun. Diviser pour régner. Au lieu de bazala, soudé, bazala, ensemble, bazala unis, dans la mosquée. Au commandant pour essayer de diviser les gens. Pour être l'idée, apporter réforme. Ou bien yende ayebi. Politique ya Firaou. Même dans la islam, dans la communauté islamique et kota. Politique qui a divisé pour régner. Il y a une intoxication. Waja'ala ahlaha shi'an. Bazali parti par parti, groupuscule. Ndenge le biso ba musulman to koma. Ozali groupe Kingan. Oza groupe ya Kingan. Shi'an. Ba partisan ya Kingan. Ba partisan ya Kingan. Yastad'ifu ta'ifatan minhum. Bato mosusu bazali ko rendre bango vulnérable. Baza na yoko ya kolobate. Pharaon azalaki koboma bana ya mibali nyonso tu azali kotika kaka bana ya basi. Parce que ezali na ndoto oyo elotamaki ke ezali na mwana mobali moko oyo akoya kozwa kibokonzi ya Pharaon. A partir ya wana alobi mwana nyonso tu ya mobali akobotama ifoto boma ye. Alors comme koboma bana nyonso tu ya mibali azali kotika bana ya basi. Allah subhanahu wa ta'ala a qualifié esclavagisme wana alobi ezali fasad. Innahu kana min al-mufsidin. C'était semeur de désordre. Aza semeur ya troublé. Alors yomoto ezali semeur ya troublé. Semeur ya désordre na kati na société na kati na libota na famille na bino. Pe na kati na société ozali min ali Firaoun. Ozali kolanda manhaji ya Firaoun. Ya kotia désordre place o bato bafandi na kimia. Alors que Allah subhanahu wa ta'ala lobi wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kotia ka désordre te alors que nzambe si atia kimia. Esika. Bato bafandi na kimia. Yo ye na ba idéologie oye kona ba intoxication ya kosala ke no okabola bato. Na tango wana okomi parmi ba ali Firaoun. Parmi bato oyo bazali kolanda manhaji ya Firaoun. Alors likambo wana lokola nzambe alingaka zulma te. Alingaka injustice te, alingaka te bato balela. Milelo elekaki epa ya bana Israel. Ya Israel. Minyoko elekaki. Miteme baneko suwa bango. Nzamba ye ko apporter solution atindi Musa. Bi ayatina atindi na ba miracle. Na bikamo. Etango atindi ye. Ayebi sine ya lobi azwa bango na Egypte me bango na terre promise. Aya ko libérer bango na esclavagisme. Mes chers frères, ne nous arrêtons pas seulement à jeûner. Que jeûner ezali bien sunna ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Il faut qu'on intériorise la katkad na motema na yo que non, tu dois être libéré. Aujourd'hui, tu dois déclarer que je dois être libéré. Na minyo ko esclavagisme onga na zali na ngo. Parce que ezali impossibilité, parce que l'impossibilité est la kati ya langage ya Allah te. Bana Israël basali plus de 400 ans. Mais Nzambe a libéré bango l'esclavagisme. Tala bomo ina yo, tala vie na yo, comment est-ce que tu te ozali ko vivre comment, ozotambola comment? Tala ba faire na ndenge ni osala. Okosala makambo boye simba te quelque part.
Vous devez vous libérer. Vous devez déclarer la libération. C'est impossible parce que Nzambe a libéré Kibana Israël. Quelle que soit la durée de la nuit, le soleil apparaîtra. Mahmata al-Layl. La Bouddha min toulour al-Fajr. Que désespéré, nous sommes dans le mois de l'espoir. Il faut qu'on ait l'espoir qu'on aille à Kolonga. Maintenant, pour atteindre l'objectif, il faut être déterminé. C'est ça, Ashura. Ça ne se limite pas que non, dans ça qui 9e jour, dans ça qui 10e jour. C'est bien bon. Mais on allait toujours corrompre point. Situation, vous allez continuer à comment ça? Bana Israël, tant qu'on qui libéré, ils étaient libres. Mais ils ont été libérés. Namkoloana bazalaki ko sala siam. Pourquoi? Pourquoi tu sala siam? Tant le prophète sallallahu alayhi wa sallam a commis na Madina à Koutiba, ba Yahudi bazali ko sala siam. Il y a 10e jour. فقال عليه الصلاة والسلام كما يرويه إمام البخاري ما هذا اليوم pona nini bozariko eloko nini oyo bozo sala siyame mkole alelo balobi هذا اليوم هو يوم الذي نجى الله فيه موسى من فرعون mkole délivrant la délivrant qui Moussa Moïse na فرعون هذا يوم صالح. Oh, une bonne journée. Est-ce que mon collègue Ashura est une bonne journée pour nous? Parce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit Hada yawmun salih. Na hadith. Pour mon collègue une belle journée pour nous, il faut d'abord intérioriser Ashura. Il faut qu'on ait que non, tu dois te libérer. Et tant que tu vas Yahoud, pour nani bozo sa siyam, barobina tozali ko sa siyam shukran lillah. Pour na ko remercier Allah. Ça veut dire il y a déjà eu la délivrance. Il y a déjà eu la visitation divine. Il y a déjà eu des miracles. D'abord c'est ça li bikabo na kanda bomo ina bango ne baye ko sa la shukran lillah. Yo siko zali ko sa la shukran lillah. Oui, au Kosala Siyam, avec quelle délivrance? Tu as été délivré comment alors que aux années 4-4 il y a Libou, aux années 4-4 il y a Mihelo, aux années 4-4 il y a Mignoko. C'est ainsi que Nazaliko insistait que nous devons déclarer la libération, la délivrance à partir de Yamukole Alelo. Parce que Siyam, dès que le prophète sallallahu alayhi wa sallam n'a riwaya te Abu Daoud. Tango ba sahaba ba yeko yeb sabalobi hadha al-yawm yawm yu'adhibu fihi ma al-yahud. Ba yahud nde ba kumisaka basalaka. Basala basalaka ko saba cérémonie minene na katikati ya mukolo ya Ashura 10e jour. Na biso na bango to sala ndenge moko. Prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi la in baqitu ila qabil la asumanna tasia. Soki na tikaliti nzambe apesi nga bomo iti année prochaine na kosala siyami ya 9e jour na 10e jour. Ça veut dire ndenge le 10 c'est kozala lundi inshallah. Siyame koba normalement na sunna na ndenge ya sunna ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam siyame kobanda dimanche et puis osangisi na lundi. Na riwaya mosusu soko sali dimanche na lundi te okosala 10e jour na 9e na 11e jour. Ça veut dire lundi na mardi. Pona nini kosala ndenge wana mukhalafati lil yahudi wa nasara. Pona ko contredire ba yahudi na ba nasara.
ezala te ke no tozali kosangana na bango na eloko oyo ezali kopesa confusion shubha. On dirait que ça a cérémonie na bango. C'est ainsi que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a institué qui suya mouana. Na suya mouana. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit que non soki moto asali suya ya ashura et que za la cause ya bolimbi si ya masumu ya mvula moko ya année passée et que za la po elimbi sa masumu ya mbula moko. Alors le problème est d'aller à ma casse. On est sengeli na biso to yeba. Parce que tozali ko vivre na katikati na société pour makambuane koma ezali kouta na injustice oyo esalemaki. Na mabe oyo tozalaka kosalana. Na minyoko oyo tozalaka konyokama. Tokonyoko la baninga. Na milelo oyo bato bazalaka kolela. Yo okosala moto mabe o escroquer moto mbongo. Ok olala. Ok ozo sepela. Ayu madina fungoli misu. Na bleirie. O sepela. Ozo bateke no nzamba o monao. Autikele o ta o sepela. Na tango ezalaka mulaiti ezala mukuse. Otiki moto aolela aolela aonyokwama. لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا فالظلم ترجع عقباه إلى الندم تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم. Kotika la kosala moto zulma te injustice na yo zali na incapacité parce que inconvénient souka ya zulm ya minyoko ya ko melelisa moto ezalaka ko regretter o ko regretter lelo sepela na fungoli emisu ayoki penza ya gatsainde nini yuma moboy aza yuma fungoli emisu oyibie mbongo na ye okimie misu na ye kozwa pongi ya bien tanamu ainak. Mais moninga na akozwa pongi te aokanisa me makambo toyokanaka boye te lelo ndenge nini tokomi na niveau ya boye ase mobala akorebisa epai na nkolo akobanda kolela epai na nkolo akomipesa epai na nkolo yadu alaika akosengela yo akosenga epai na nkolo ayudrikuna daimun wa atadhakirat ya sona injustice ko komelanga nzambe na yo ne nzambe nanga wa udlamu fi dunya wa anta nasir na zulme zaliko salema na dunia na tina nanga na yo ndoko zali le seul ko secourir nga comment moto akomoto na boke akomonelanga akoskokenga akonyokolanga ko sanga motema passe. Natango wana nzambe alobi wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hi. Nazali kolapa na majesté nanga na kiboko ndionga nazali na yango na ko secourir yo kala mingi te tike ya sepela kala mingi te na o secourir yo. C'est ainsi que tango Musa zwa kibana Israël akeye na bango bakomi na mer rouge. Bato bana Israël bazali ba combat comprendre nango te balobi ya Musa inna la mudrakun Musa bango ba ko ko ba biso ba ko ya ko exterminer biso awa to komi contre lui to zali suna moyete to kufi deja mayana na biso suki. Musa alayhi salatu wassalam alobi kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Bozala na désespoir te. Jamais bakoki ko attraper biso awa. Parce que tozala nzambe. Est-ce que biso na tozala kondima ki toana nzambe? Devant les circonstances, devant ma mikakata no ba problème o ko mela kabiso. To si to lobanga na yo ke no tozala nzambe sa yo côté.
Musa salaki alobaki ete nazala nzambe sali eloko te bakokomela biso te. Pourquoi okoloba te ke no nazala nzambe ndoki akosanga eloko te? Nazala nzambe ata moto akimi nga na mbongo nzambe akozongisa ye akoyokisa ye soni. Nazala nzambe ata moto azali konyokola nga nzambe akonyokola pe ye. Et effectivement tango Musa alobaki likambo wana nzambe apesi ye solution. Wadrib bi asaka al-bahr. Kan na yo za nango wana bete yango na mai na mbe rouge. Na tango abeti yango fa idha kullu firqin ka tawdin azim. Mbala moko mai ekabwani esa lokola ba mur ya minene etiki nzela. Ndenge koreza liko lo batari kaniya bisan. Ça veut dire nzela ya kokau kondire mai ezalaki te. Nikamwa ontambe atindaki wala kad arsalna Musa bi ayatina. Tondidaki Moïse na bikamwa na bisola ba miracle. Nzambe apesi solution ba longwe. Tango bango bakatisi mu nani Farao aye akoti na basoda na ye nzambe aye kotindisa bango. Badindi. Ndenge banguna na ye sengeli badinda. Ndenge batonyoso to bazali koyokela motema likunya badinda. Ndenge batonyoso to oyo bazali konyokola yo bato balelisa ki yo sengeli badinda lokola Farao na dindaki. Ela tango lokone sala milolenge wana. Nzambe alobi al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Totiki yo Firaun ndoto na yo kotika la kalibela peut être servir de leçon pour na batonyo surtout oyo bakolukaka kolelisa kabato konyokola kabato kotia bato na esclavagisme kozala koyokisa mitema bato passe bakosibir ndenge Pharaon asibesaki. C'est ainsi que tolobi mikolo o tozali na yango ezali mukolo ya espoir. Quel que soit esclavagisme mignoko, oyo zwana katkati na vie, tu dois être déterminé et puis au déclarer. Zala na espoir. Parce que tozali na katkati na moi, il y a espoir na moi, il y a victoire. Ndenge Musa zwaki victoire devant Pharaon. Tosengana Allah subhanahu wa ta'ala yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. آمركم بما أمركم الله من طاعته فأطيعوه وأنهاكم عما نهاكم الله عن معصيته فلا تعصوه. فاستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد فإن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثني بملائكته المسبحات بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وصليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب سميع مجيب دعوات. اللهم سهل لنا ما نريد ونجينا ممن نخاف. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل حزن إذا شئت سهلا. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا محل للبلوى. اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا الله tozali kosenga naona mukolo ya lelo yondo zali ya solo kolona molongo yondo zali mozali si ya likolo na se yo zali ya solo nzambe oyo tonda nguya
tozali kosenga na yo na mokolo ya lelo otondisa biso na nguya po ete mokolo ya ashura ekuta biso totondisami na nguya mpe ezala ya solo mokolo ya libération totale na oyo nyonso to ezali ya moyini satana na oyo nyonso to ezali na banguna na biso bayoka soni ndenge farao ayokaki soni tosengi na yo nkolo na molongo okoka kodelivre moko na katikati na biso likangoli na yo nde tozali kosenga yo na ngonga oyo ozali nzambe oyo ozala kokangola yo nde ya solo nzambe oyo oyebi kokangola oleka na kokangola na biso oyo nyonso to ya moyini satana oyo nyonso to ya minyoko na katikati na bomoi na biso na bato nyonso to bazali kosala biso mabe bazali koyokisa biso motema pasi bato oyo nyonso to bazali kolelisa biso totiki bango na maboko na yo po ete yo ezali nzambe toleli epai na yo po ete yo nzambe oleka na kosala oyokisa bango soni nzambe kitisa bango koleka ndenge okitisa firaun po ete yo ezali nzambe mosusu azali te kaka yo tozali kolela mawa na yo po ete yo ezali ntamawa ntangolu ntamawa lekala kodipa biso na ngolu na yo po ete otonda ngolu tosengi na yo nzambe okoka kofungola biso mai nyonso to ezali bloke na bafreinage na bablocage na bomoi na biso nzambe na ntina ya ashura oyo tokokanga na ntina ya ashura oyo osali na katikati na sanza oyo sanza ya espoir na victoire pesa biso elonga nzambe fete de sorte ke ya solo bomoi na biso echange na katikati na mvula oyo ya sika yo ozali sambe nzambe mosusu azali te kaka yo tozali kosenga na biso efungola mai nyonso to ezali ebloke oleka na kofungola biso mai nyonso oyo tozali nango posa pesa biso po ete ozali mopesi molamu yo nde ezali razako dhul quwati lmatin nzambe tozali kolela epai na yo nzambe mosusu aza te kaka yo wasali llahuma wasalim ala nabiyina muhammad وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم